Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Kiese voga kiese kwe. Tsai voga tsai kwe. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo ezali mardi. Ezali mokolo na biso ba jeune. Oyo toyokaka makambo ya 5 mois epai ya Papa Mbenza. Ntango bato na biso tonga Yelusalemi. Programme oyo bapapa batikaki yango, yango toza kolanda mpe kosalela. Avant tokota na mama likambo, mama moko na France, mama Balenda, azali kofinga biso mingi, kobanda ya Marie Mwilu na biso nyonso na baleki na bamikolo, elakisi ke azo kofinga ngai. Bongo bie bongo te, kasi tosengi ye bolimbisi. Soki tosalaki ye mabe, alimbisa biso, atika kofinga biso, pamba te na Bible elobi boye, avant kolongola lititi na liso moninga liboso nini eh? Papa Kabemba, Papa Elebe, boleka na liboso bino misato ndenge bozalaka. Tolanda Bible alobi nini, biso tolingi makambo te. Ye afingi biso mingi, me biso tolobi alimbisa biso. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV.